andi tutuka tata fuma longo fuma libulu. Batate bamama kiambote keto hein? Abui tukolele tutezele fiuti na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela Tongo ya lelo toza na Ntsinsani ba tata na ba maman pona ba joute. Likambo pe ya bateau ndenge tosengaki 50 dollars. Kambo wana ndenge papa Kimbangu babengaki na Gombe Lutete. Natali mosala na ye ba mindele balobi eza ya solo. Kasi yo oza na mbongo te, okotonga lingomba ndenge nini? Reponse bino moko bopesa. Alobaki nini? Biso bato hein? Yango wana ba papa balobaki fo ntinsani mpo totonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Na misala mpe kaka bongo, so esengeli mbongo topesaka. Mpo na makambo ya bato 50 dollars ndenge toza kopesela 30 dollars totinda ekoma na nkamba kuna ba mama biselenge bazali bato mpe baza na Kinshasa awa batindaka na canal ya Papa Nono na premier poste biso nyonso toyebi ndenge tozosalela 30 dollars toyebi bie toyebi te oyo eutaka mosika ti ekoma na papa Nono eke kuna na bureau kuna na caisse yango tolingaki toyebisa bino mpo tozala sire nayebi te soki babandi kotinda bie bazotinda te Yango topesi programme ekomela biso toza nga naza rapide nalingi nasilisa misala wana avant comme ça ba feti okoya liboso tomona clair bongo be bongo te parce que kuna na Mwanda bazozela bakota na pratique ndenge bakolakisa bato baza kuna Mais ba mindele bazo kende sengi mikolo moke balakisa bakende comme ça oyo na ese bakosala poisson ekozanga be ekozanga te ah, yango wana tosengi to verse mbongo tosala ke ezala ya ba mama ezala batata ezala kaka moko place tobanda kobombela ba bateau na biso yango tosengaki mbongo wana tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.